Shalom mes bien-aimés dans le Seigneur, c'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Naye kolobela mutu moko oyo azoyoka ngai. Oyebi Nzambe oyo aza mokeli. Bible elobi na livre ya Esaïe chapitre 55 verset 5 La Bible dit cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Soki oluki Nzambe nde akomimonisa na vie na yo. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est prêt. Mais eza na ebele ya bato, eza na bapapa na bamama, na vie na bango baokoka koluka te, na vie na bango bakoma kopréféré gratuité. Nalingi nayebisa motu moko, boya na vie na yo gratuité, boya na vie na yo facilité. Vie ya facilité eza lisumu. Mwana mobali amerite aluka. Bible elobi mobali ya moto akolia na motoki na ye. Me lelo eza na bato mosusu ole aluka lokwa mobali. Tala vie ya lelo hein, eza te ke papa na nga aza général, na na famille ya ba ministre, naza na famille ya ba député. Député oyo ozokumisa, général ministre oyo ozokumisa, apeya prix mpo akoma oyo akoma lelo. Me na vie ya bato ebele lelo bakoki kopeye lisusu prix te. Nazoyebisa mwasi moko azoyoka nga, na vie na yo paye prix. Facilité na vie ezalaka te. Na vie faut payer prix. Ko réussir na vie eza facilité. Ko réussir na vie faut otsa mutu. Boya kozala goigoi, boya kozala inapte, boya kaka bakombo ya bato. Pesanga, pesanga na na yaya aza ministre, na na papa aza député. Tanayebisa bino badepute baministre na bapeya prix mpo na réussite ya vie na bango. Na vie na yo soki opaye prix te, réussite eza te. Oyebi bato ebele bafingi nga, balobi na nga mabe ndenge nalobaki ke bato ya poto batinda bato ya Kinshasa te. Nayebisa nao bino, biso tutu wana Afrique, mundele akabaka mbongo te. Mundele soki osali te olia te. Omoni bandeko oyo okumisa na poto, eza misu bakendaka mosala na minuit, ake na 20 heures azongi na tongo. Butu mobimba osala mosala. Ntango yo olalaka, bandeko na poto basala misala. Na poto eza mindele oyo basengaka mbongo. Mundele po apesa yo mbongo, il faut sala. Bato ya Kinshasa ya Afriki, botika miyibi, botika komema bato ya poto lokola ba servitude na bino. Mbongo nyonso poto etindela biso, tosala nango nini? Ntango yo oluka bato ya poto batindelo yo, mpe tindela bato baa na village ti. Ntango oluka bato ya poto batindelaka biso kaka bambongo, biso totindelaka bato ya village nini? Yo otinda moto ya village elo te, yo olukaka mbongo ya poto. Nalobi yango, soki moto ayebi koluka te, botindele te. Botinda mbongo epa bato oyo bazoluka. Botinda bato. Estce so ozwa ata ekolo ya ndakala, otinda ndeko na poto kaka naa na papa na ngai, naa na mama na ngai. Soki boza bagoyigoyi, soki boyebi boluka te, botindela mpe bino te. 081 375 27 94, 081 375 27 94. Nzambe aboya bagoyigoyi, totindela bino elo te. Que Dieu vous bénisse.